Bonjour la famille, zangam tu nabino gilmas na katia ba masolo toujours ya ba analyse. Nauti koyoka batu na ba émission ebele baza kofinga na toujours ba chroniqueur oyo ba meseni kofinga finga juste pona kosala plaisir ya fali pupa. Eza soki fie moko soki grâce temo baza kolo afingi kotoyo ba kotope ba fingi ye. Nana ketchup a koti na masolo donc fali pour pa kombonde za ko sambwa. Alors pour maîtriser la situation il fallait toujours noko asala ba analyse ati a ba point sur les i pona ko prouver toutes les émissions que j'ai fait dans la fois passée na makambo o za ko sale malelo. Qui vous avait dit que nana ketchup azalaka mwasi ya fali? Selo bandenge tumonaka ba makambu nyoso fali ya salaka na makambu nana ketchup ya salaka, est-ce que eza na conformité pona koloba ke oyo aza mwasi ya boyosa oyo aza mobali ya tel? Bofungolaka pe memoire, bosalaka ba analyse ya solo, bozwaka tante ya kosalaka ba live na bino juste pona kosala pona kozwa ba intervention ya pamba pamba. Réalité bino basio bozana mabala bosala kape ba live ya bieto toyoka kanabiso bino. Est-ce que vraiment atake noko naza kotuna? Est-ce que bino comportement na bino atake basi ya ndako na mobile na bino o bozana na ndako eza na faso yo nana kecha pazalaka na fali pupa ngana sala kaba analyse selo ndenge naza koyoka na réseaux sociaux et puis na ndenge batu basala kaba makambo na bango grâce te moyo. Ce botali bien ngai fali akobima na ete mec entourage wana ba popol mu pasola wana ba ngonde baza ba kolo makaba kolo bor soki grâce aza ko manke nani oyo nana boduga ba respect parce que ayebi protection na ye ekozala toujours dans entourage wana ba makambu ba salaka oyo bino bozoye bate na réseaux sociaux bezana makambu ya CC oyo bino bozo mona te. Mais moi, tout le monde a réseaux sociaux, ils ont parce que protection à la caca. Bon, nous nana boduga, oyo, nana boduga. Faso a sali la ka marketing. Faso a mema ka marketing ya F victime. Na fali pou paye moko. Mais, ce qui va koubokomi ko lobe la makamba attaché de presse, bota la mama wana, nana boduga, bien que ta la caca. Mais, côté moussala, na zo lobe la moussala, la dame là, elle fait tout. Pona kola ki sa force ya fe, ya fali pupa na F victime na ye. Soki il faut ayamba mutu. Ezala na minuit, ezala libanda akoyamba ye juste pona ko honorer fneni force ya fali pupa. Ça c'est ndenge naza kotala. Mais mutu lokola ba oyo ba misusu wana soki ba Joel soki ba nani manike batu wana tu ce sont des oba benga kaba etc. Na ba oyo nani grâce temo. Soki grâce lelo afingi ke batwana baza ba senzi. Ayebi pourquoi azana raison. Ta musupe batindiye boyebite. Parce que alobi yango mutata moko ta telemi koloba. Ezaka kaba etc. O balamuki koloba. Soki alobi likambo aleki tina mutulokola nana buduga na presence ya Edi Badiata. C'est que likambo eza. Si kabo banda komi tout na ba point d'interrogation depuis nana ketchup nana soki nana boduga asala mwae nyoso akoma pembeni ya fali me batika la jamais ko pesa ba titre me oyo soki nani grâce temo aye malgré Edi Badiata zawana me aza ko manke nana boduga respect. Même na Edi Badiata aza kotala kaka. Sika botuna, est-ce que Edi nana boduga na grâce temu triangle wana triangle de vérité makambo za na kati wana obino bozomo na te kala mingi te bokoyoka ke non et c'est la famille mais makambo za na kati kuna mingana ngina bete la sete penali kambu oyu batu bazolo ba faliazo bimana grâce temu. Nana ke cha pasa la tasyon bako ya kutala. Na yebi ke bolinga ka fali. Me bozo komi sa fali na nivou ya muke ya muke makasi. Na fali pupo bozo komona. Ba Natali kwa.
a tout à bango. A tout à Carmen Samao, moi si a Didier Arafat, wana mutu ya fali. Basi oyo kombo, moi si moko boe kombo fat, soki nani Fatima, moi si moko boe, wana biloko pe a fali kaka. Fali azana basi. Donc so, so na bandi ko tande la bino ba, basi ya fali oyo abimakana bango. Vous n'avez pas d'idée. Niveau ya grâce, grâce était mon mutu, a toke, yena no faso bo sukoli yena no. Bosukoli écoute bien te. Bofingi écoute bien te. Men esprit a bien. Fali basi oyo fali azana bango. Oyo abimakana bango. Bo compare bango na mutu loko la grâce temo. De grâce azana se makasi. Ere boza ko pesa ye pouvoir ke azako bimana fali. Boza ko rabese fali makasi. Fali omoni mutu loko la nana ketchup azaka mwasi na ite. Aza mwasi ya fali ba paraporo. Bino bola kisangai mizisye moko kaka na Kongo. Mizisye moko na Kongo oyo. Amemaka mwasi na ena ba pozisye oyo fali amemelaka nana ketchup. Kofi Olomide aza parmi ba star international. Bosi bomona depuis basi na ye bazala basi. Moi si nanda ko azo kene na plateau soki aza chanter zete net sindi le kere aza moyemi metie neza ko yemba banani oyo alia ex na ye baba so mama gudi bango tu bosi bomona bango bazo kene na podium papa wemba zalaki papa wemba bosi bomona mama amazona zo kene na komata na podium toke musika boke ne bazo zona ba atayo sunduru ba alpha blondi bosi bomona basi na bango bazo kene na ba podium neti fali azo matisa nana ketchup na ba podium neti na ba stade de martyr bosi bomona basi na bango bazo kene na neti na ba uri na baza kufanda kana ba public e boy donc place ya vip pe ezate bazo fanda ka bisangana sangana na bato bosi bomona biloko ya boy tala bozala na prudence fali pupa aza tirer ya makasi na niveau banana te nana aza ba par rapport yango bomona ka juste pona ko se faire place pona ko se tiana en actualité bomon bozo kumona ma nana ke chape na ba Snapchat kaka ye makasi na ina Snapchat balo bela ye pe ba pesa ye place me place na ye mutu oyo fo pesa ye place a pesa ye te yaza ka mutu akobota ka bana abota ka bana eti pula ye ma na ke pupondeza abota ka ne bana ba pesi doke ba pesi ye poto me aza la pena esprit akobate la bana nde musala na ye me kote fali pupa bozo kitisa ye mingi na ba niveau ya ba grâce temu. Est-ce que doloba na ba, na succès ya fali, succès o fali aza nango. Tomoni na abijaza kobeta ba plein na ba Europe ba plein. Akende kozwa mutu lokola par exemple Jael Show. Est-ce que ça normal? Fali akende kozwa mutu lokola Karine Mukonzi. Est-ce que ça normal? Et impossible. Fali akende kozwa mutu lokola grâce bon miti anano ba pla bo pesa nano fali place avant ko sala émission. Est-ce que lokola fali pupa obo yebi ale ki fere ale ki soki nani na ba succès akende komi sangisa asangana pe asangisa nzoto na mutu lokola grâce. Est-ce bon miyo kanano bozolo bazobi mana edi badjat abimi soki na soule kauka azobi mana mutu nyoso bika bimaka na popol musoki mupasula. Sika eske mwasi moko nda okende kosangisa mibali wana nyoso. Doke ba mibali ango pe bayibi kolinga te. Mibali ango bazana karizme te kolukisa ya kolukisa basi. Doke bango nyoso bazuka ka mwasi moko bakomi kosangisa ye. C'est comme si basi basila na monde. Na basi nyoso bino boyibi kana Kongo wana. Eske grâce te monano aza eske azata na ta, as, eske azana aza attirante te. Aza pe kitoko te, yende boza ko sala pena ba emisio, bo sale liye emisio ke, mwasi oyo, akoya ko bebi sa libala fali. Fali aza kana libala te, fali atika, aza separe na niki menga, nana kechapa zaka mwasi na ete, aza mwasi ya ba paraporo, wana ili paretrene toyo kaka. Doke, tozo nanu basi yo toyebi bazaka mwa kitoko na kongo, mwa kitoko. Ozi parla pe Sonia Pembe petit wana zaka mwa bien. Donc fali pupa atiki Sonia Pembe wana akende kozwa grâce temu.
Fali atiki soki nani atiki mwasi moko boy petit okombo kiminga sala ka théâtre a komi na film d'ici za ka bwana ari moko boy komo ne kiminga mwana mwasi na za ka BMS soki azuba makoki a uzala kitoko makasi Fali donc a ko sauter batwana yo saki ne koza mtu lokola grâce atabino moko bozo komi sa Fali na position nini. Place nini bino boza ko pesa Fali na communauté na biso star munene international. Bota la nanu basi ya bastari misusu botozo lobela ya ya ba jen, ya ya ba ya ba ya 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 ba sikse loko la Fali. Bozo wa mwasi ya Maître Gims bosi bo imona ina ba buzo ba ba Snapchat. Bozo wa soki deja za kana mwasi pe na ebite na tika la pe ko mona mwasi na ete. Bosi bo mona ina makamba ya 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 buzo ba nenga zalaka. Nana azalaka mwasi ya Fali te. Si comme tout le coup la grâce était moi mis ça la canette petit moko boy différent na ba oyo parce que ba oyo ba toyebi ba mona ndenge ya kufinga mais moi si wana ameka kusala makamu na ndenge na ye ngana pese ba ba crédit moko boy akoloba kaza moi mayele par rapport na ba baninga parce que alinga kusala loko moko moi différent na bango mais soki kusala kusala likambo différent na bango de ekomisi e moi si ya Fali bo kitisi Fali na niveau ya makasi. Soki mwasi oboza kolobaza mula so mutu lokola grâce soki soki grâce temu azobima na sule kauka abimina popol mupasula abimi soki na edi badjata sika boza koloba aza kobima pena Fali donc pona bino groupe ya Fali wana bazo sangisa mwasi moko kaka botika Fali na ba makambo ba bêtise basi obaza kobima baza kosepela na presence ya Fali potongo dazalaki nango na Facebook ya wa me. Tala kaka, Facebook za place ya makambo ebele bungi bungi. Fali azako basi, boke na Côte d'Ivoire kaka, ba konsero tikoleka na Côte d'Ivoire. Bota la nombra basi yo bazako approche Fali. Et puis ce n'est pas n'importe quel basi. Eza basi ya basongi songite. Eza basi ya Renault. Mwasi ere uzako mwona azako telema, azako tambola. Et puis azana adresse, azako kumba. Ye mtu aliboso kozala na bomengo na vina yete, famiye na bangope, baza bien. Me baza kuwela, mtu lokola Fali. Mesika mtu grase mbizi, osoki nani grase temu. Pase na ye, ya famiye, kolega, eyebanite. Kitoko penzambi apimela ye, yende sikabo ya kolobake. Akomi kosangisa nzoto naba tu nyoso ya F victime epi boza kotia epe na niveau ya Fali epopa. Fali n'est pas votre camarade. Fali n'est pas camarade de quelqu'un. C'est un monsieur oyo aza kosala fierté ya Congo bino bozo comprendre yango te. Fali fait la fierté de la musique congolaise na niveau moko ya kosakana te bo pesa ye respect wana. Bo komisa ye na niveau ya ba grâce te grâce aza nani. Na communauté nanu azanani soto ba, parce que muto alinga eso muto azako bimana muto faut ta la pe qualité il faut ta la pe qualité ya muto botali qualité ya Fali nanu ye personne marque ya Fali ye moko attaque marque attaque produit Fali bozui pe soki ba grâce soki ba Jael Shoana botie bango bozo botala nanu différence o place boza ko tia Fali numéro 1 international soki numéro 1 l'équipe ba tout ye Fali wana boza ko loba. Bota la mtu loko la grâce. Elegance ezati. Attirance ezati. Charme ezati. Beauté ezati. Donc eloko nyoso ezati. Me boza ko tchaye pembeni ya Fali. Boza ko loba. Boza ko force. Fali boy. Fali boy. Te. Na ebi na kende gena Fali. Moto moto de temps en temps. Mais. Personnalité a Fali boza ko tiango wapi boza ko mema Fali na buzoba na potopoto mais ce qui fait la fierté à Congo pas seulement ki Congo et puis Afrique biloko ya boye o boza ko sala boko yo kango jamais na ba pays net ya ba Nigeria kuna baza ko protéger bato na bango. Fali asali nini ya mabeko pesa batu chance. Asali nini ya mabeko pesa ba petit oyo chance ba kende bambo na pe minda. E pui mingi na bango bako zonga bako tika la peko chanje te. Ezaka ka visite.
Poto eza idéologie, eza bilobelate. Ape si bango chance. Bo komi kozuwa fali si kana chance na nini na niveau quand même. Ta bota la bana ya fali poupa. Bota la ba Marco 6, bota la ba Keina, bota la ba Kelia. Bozi mwa si na ye selo monde. Ba Niki Menga Barcelone. Boke ne kosangisa bato nyoso na salité ya bato lokola ba grâce. Eza la grâce mbizi, eza la grâce te mobino tu boza salité devant pa devant mutu na bino fali. Fali c'est une personnalité à protéger. Basi oyo baza ko courir sima ya fali. Bomona na kosera Tanzanie, basi baza ko landa fali. Bomona bakosera ba Kenya, ya Kenya, ya place nyoso boza ko mona fali, basi baza ko welisa. Et puis boza ko kende ko bambaye mutu lokola soki grâce mbizi, soki grâce te mo. Quelle basse c'est bino ba Congolais. Nam tu na bino Gilmas toujours noko ya bana. Na ebi ke soki bomoni ke na tuti bordire bolimbisa. Mais il faut na défendre quand même personnalité ya fali poupa. Na ndenge ya mabete en tout cas to protéger pe batu misusu. Fali aza fierté ya musique na biso, aza fierté ya Congo. Place nyoso aza koleka, c'est le plein. Batu baza koyemba rumba eza musique na biso. Fier donc fier à cause d'un musicien local, Fali Poupa, Koffi Olomide, Werason, Inos B, Eritio Tanabe, Fabregas, Batuana Nyosu, Baza, Kosa la fierté à Congo, Tope Sabango, Eloge, Ba Valère Nabango, Ngam Tunabino Gilmas, Muyomba et Bato Toyoti, Botia ba like, Botia ba j'aime, Bo partage, Bo commente, Soki Bozana Sige, Soko Tia, Bo commente Kakawana, Ngai, à plus.